makambu. Makambu ainsi la kate na République démocratique du Congo. Oh, Nzoka, Mobutu, Seseko, Kukuwandu vs School, paix à son âme, Akufate, Abimi le Soussou. Papa Fiston, makambu toloba wana. Yom tolobi yango, ngambu tolobi yango te. Mwana ya Mobutu moko songo na Abimi, o Mobutu Akufate, Mobutu zaka Kinshasa. O le kambu ya somo boy. Et puis Abimi sur ma preuve. Tokolanda yango kaka na émission ya lelo. Tension na frontière côté à Kamanyola entre Rwanda na République démocratique du Congo. Rwanda a kangi frontière kuna po amoni insécurité ya degré ba FRDC ba aliko beta ba rebelle M23 kutwana ndimelangai. Donc soki FRDC continue boy to ko récupérer intégrité territoriale ma pays na biso ya to kozongela yango kaka na émission ya lelo. Et comme le cola habitude, comme le cola bomesano, bato ba ike, bato ebele, ba lingi di susu comme la maïté. Au komona si disi kolia, au lieu à me la maï, mais à comme la sucre. Est-ce que ne savez-vous pas que ndoto, corps humain, et en a besoin de maï? Ndeko Oyo a expliqué. Alors, en passant, je rappelle, le 15 février, il y a tout la business na Paris Grand Arena. Arena Grand Paris, et pas wapi. Vangantama, les vieux Vangantama, ouais, l'ensemble de la forêt, à Kobeta, retour ya roi, n'est-ce pas, Schengen. Ngai tata sedek na kozala wala le 15 février. Yo ozanga, tozanga te biso surtout ya somba billet air yango yo. Somba billet pendant le 15 février et pas wapi ouais, l'ensemble de la forêt, retour ya roi de la forêt, n'est-ce pas, Schengen, à Kobeta bongo na Arena Grand Paris. O toloba kité, tolobi. Voilà. Voilà, je répète. Au moni écharpe au kitoko na bimi kitoko boye na safari écharpe na kati oyo ya Rosanta Beauty Plus na Canada na Toronto benga Rosanta Beauty ça ka écharpe te na ba sapatu ya basi ya mibali yo olataka sapatu makolo milai minene ozana mitambi na ndenge mabete olingaki yango te menzamba kela ondengo wana oh papa Fiston ngapena na ngata ba numéro 52 ngapena mutombodi kembe ngapena boya ya solution ezoma déjà na Rosanta Beauty Plus benga Rosanta Beauty Plus publicité yango ezaki ne bandeli soko rater numéro na benga so pe numéro Rosanta Beauty osomba chaussure ya numéro na yo ya minene mosto mobali kuna tota 58 ezali wata le 60 ezali et pas Rosanta. Écharpe et à mon écharpe qui tombe moi safari mais mikolo betisco ba kondi ya Congo bo beta pena ba écharpe safari na Rosanta boye écharpe même chemise comme élégant vous comprendre tala ninga na bimi te voilà Rosanta Beauty. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epana yo nasala aneta unaolobaki baza bandoki bafungoli su ba live bien aimé soko oza moto atembe oza moto atembe osakanaka na onction basala nzambe pelisa live finga basala nzambe sala analyse na via basala nzambe na lobino lokwanganga nzambe ya batu misusu ya bamboka misusu problème te mais soki eza basala nzambe ya Congo olingo osala bango analyse soko oza moto atembe fungola live tia sala analyse ya basala nzambe ya Congo na lobi na yo okoyeba ya solo soki mafuta o bapakolanga ya lotomo eza ya sentiment pe uta penze epai na nzambe okobima goitre oyo osenga pardon na TV oyo opelisa telefone na yo osenga pardon ata après 5 ans ata après 20 ans okosenga pardon kanga makambo nazoloba nde sika wana okonzima ya solo ke na Congo eza mabele ya dina bala eza mabele ya tambulukoki eza mabele ya batata o batika bandako na bango bafanda na mangengenge nzambe ya apôtre Tendai amangengenge nzambe ya docteur
Georges Amangengenge, Nzamba batata prière à nation. Soko za muta tembe meka ondima. Moni batata wana bo critique ba sala Nzambe wana. Pelisa live, tchaba vina bango, finga bango critiquer, noko lapa. L'étoile du créateur, tu nous as déjà insulté des sorcières qui t'ont admiré. Hein? Tu nous as déjà insulté des sorciers, nous qui t'ont admiré à tes débuts. Bon, écoute papa, Mokolomoko, Yesu baebisi batunye mutuna balobi, batu bazoloba koza mokonzi wa ba juif. Makambo baloba, ya solo tote. Yesu alobi, olobi yango. Donc, qu'est-ce que je voulais dire? Ce qui est lobby koza noki. Ngai mtuna lobby. Yo moko nzima. Donc mi lobela o lobby yango. Ce que lobby koza mutu malamu. Nga na zongisi o lobby yango. Ce qui po lobby koza noki. Femme tamara lobby o lobby yango. Donc, je ne prête pas ma bouche. Utilise ta propre bouche, s'il te plaît. Ouais. Bien aimé, la Bible est claire. Rien de nouveau sous soleil. Pour ton information, yo tama mutu ne za nyei. Ya ne loko malonga ya bonza mete ngana lekio nonction. Ngasi ko na loba no na onzela makwanza. Regardez-moi cette bande des escrocs. Nani en tout cas, ataba mama lo basa makambo te yo tamario. Soki ba bengo nani? Comment nanushi soki nanushi tamar? Yo, tal les Anzamena, ta moi sur à des fois oyo. Yo, yebi ba miracle papa si katenda sala ne ma koli na bonzambe. Yo koli na kati ya banda na ba bar na ba terrasse. Yo penza. Yo fungoli munoko na wana ezo prédire que des insanités. Ozo sambela pona malheur ya peuple de Dieu. Yesu na biso oto sambelaka. Babambiye mabanga na kati ya kwa zo ba père limbisa bango po ba ibe ba sala te mais ba tie makonga mais yo so ba batuka ba oloba na obi ba bima makwanza yo. Vous croyez que vous connaissez la Bible? Tapotez le live, mettez le like. Vous croyez que vous connaissez la Bible vous? Yo tamar na mobali no bino boyebi Bible. Non. Yo kolba na mate. Yo kolba na homme de Dieu comme Néhémate. Ba miracle ne masala yo tata tama. Obi motema na ngezo suka pona Prométhée pasteur na finga souté. Po degré na ngana fingo pa papa tama. Ndi na ngana fingo ba défaut. Mais nzambe limbi sanga. Na ba no finga su ba défaut te. Ta escroc yo. Yo en tout cas na oloba. Kalamba il en avait assez, pasteur Mike, il en avait assez. Autant à Tikane Petam Souda Koumouda Soto Talibia en réfléchissant. Tout le monde a payé que non. Kanda, biso toi Kanda, à tout ça il y a un réseau combinatoire. Mais, oh yo, Tamar, ça n'a moi sinaye, ça n'est de trop. Yo Tamar, vous voyez que pasteur Néma, le père, Simba Congo, wana. Ba participer à l'évolution en Congo. Yo mama Tamar yo penza yo. Okon na famille. Mwana kisenso. Okoma oboya kisenso koma mwana bana mwana bandate. O mwana kisenso. Obotama na ba Congo, ba yeno na kisenso. Papa na bino nda mema na ba yo mwana bandate. O mwana ya kisenso. Oboya na komi na yo pona matala na. O mwana ya kisenso. Yo Tamar, wa mwana ya kisenso. Ozana confiance na batute mais tu as laissé un bébé en Afrique d'ici de pas ya mutu. Mais ozana confiance même na mobile na tala couple Tamar au couple ba ndoki couple ba frapper. Omoni ba magie na bino bo ke ozwa. Nzamba o livrer bino en spectacle. Bo like la like te je m'en fous. Omoni biloko na bino bo ke simba yo moi si Tamar yo. Yo moi si Tamar keba na yo yo moi si Tamar keba na yo na Néhéma keba na yo moi si Tamar keba na yo na Néhéma ba miracle Néhéma sana Congo mubali no na olinga na finge kaka motema esuka mubali no na olinga kana finga ina comprendre motema esuka nga makasi mais le quoi na finga boti ba mibali no finga mobali na ote tala tata Tamar frapper
okoki kofuta nga 100 € na nga tina sali yo promotion o escroquer na ngai muta pasi na ye poto na nga ya pasi ya visa ya fali o pesi nga sali yo promotion o escroquer na nga papa Tamar mama Tamar aza mwana ya kisenso amona banda te amona ya kisenso aboya komi na bon poani pona matalana okape fali pour pabina ki na ye wana bi mama e nga na biki bande des escrocs yango facho ko kata be église wana ya la pote kata be église wana ya la bay oso zela niko o mate bango doit empêcher gouvernement ne ki liboso oso comprendre te moko tombolo kata ba église wana okomona makambo ekende bien kata ba église kindo kele kemoni kishasa ba bisimbi muto ba lingi inondation ça maté ba chino ba bakangi mbula bakangi bataki sasa nde ekomi tana bandi ba okanga mbula oyo mukole ko kweya chance ko ba bisimbi na biso ba makasi ba opeksa la reine de la pluie atsa inondation ça mana kishasa biso tozana makambo na biso bango pe basana makambo na bango mama Tamare keba na prophète Neema keba na prophète Neema po degré ko sambwa na terrain ya oto ana mboka bana nga na ozela makwanza nga na lekio nonction nga ko sa miracle ko lekoti ponga mo vina nga na ya miracle menteuse vous arnaquez les gens tala ba arnaquer oyo yo kendo lo bana prophète Neema azana ba orphelina yo mbongo zo na poto ko futa ta ba journaliste oza ko arnaquer o arnaquer na noko lianzi o yibiye mama Tamar so ba benga ko nani kende na omona ki senso nde kote ba blague la yo ko kota na bandalunga to sasaka bato to sasaka bato omoni ba machine mike ono za na ngwana déjà so sukeli o mabe tala tata Tamar azolo mo yibi pena tata Tamar voleur tala tata Tamar azolo moi si nini azana humilité tu es très impoli de ozangi place ya kolala yo mobala azoba kizengi otelengani mawa mpona yo mama mukolo na nzela linu mama mukona nzela minu mama na yo mama mukona nzela minu mama na yo yo mama no ande mama no asalite mama no mutaki bakala mobala mukuse tu fina yo ni bakata bachala bapashe tufino bembela yo akufa na moyi yo libale zate na moyi na moyi yo te na moyi yo malembe moni yo so beta yo bakale so karine toboka yo bo basala circoncision te bakata yo te bandeko basambelaka na église Branham église adventiste na ba témoin de Jéhovah epesi biso mutu kuswa pona nini tombo ya mokonzi ya ba témoin de Jéhovah ya ba église adventiste na ya branhamiste basala yango na forme ya pyramide batia ba signe moko ya malamu te komete ba pyramide epesi mutu kuswa ya kosakana te yango invité à ko expliquer biso lelo awa mbote bandeko balandi ya radio loko télévision bisika nyosto bozwami merci na confiance pe fidélité bozali kopesa programme oyo radio lokole masolo et pas wapi tokutanaka chaque fois pona kosolola makambo zali koleka bongo na communauté na biso to communauté na biso africaine en général mingi ya biso batu ya mangala kombo na ngai fiston pelende babenga ngai pe tata ya sedeke partout zali kolanda biso bandeko to sengi na yo miloko moko mibale misato oyo boyebi déjà soki ba liboso otala biso to sengi na yo o s'abonner soki o s'abonner ko bosana te ko fila bongo cloche à notification pour na orataka ba programme na biso pété et puis tiaka toujours j'aime soki o s'abonner déjà tu ba bongo ko partager pour ma solo auto solo awaya soki sungi yo te peut-être e ko sungande ko moko songolo et sika moko pakala voilà yambo totikela yo otala interview oyo moi la Mobutu ali koloba comment est-ce que Mobutu a profité azali
anytime akoki kobima tika to développer moi 2-3 makambo oyo moni bongo ya République démocratique du Congo zali mboka na biso na bakango chaque fois nous avons nos divergences, mais la seule mère qui nous réunifie, c'est la République démocratique du Congo. Ceux qui te le Congo, to kolobela lisusu nini, to nanya koya kolobela Congo na place na biso. Frontière et kangami entre Rwanda na République démocratique du Congo côté à Kamanyola. Yaya Rwanda a mon insécurité, a mon ke ba FRDC, ba ko bundaka makasi et tout biango. Une grande partie à Massissi récupérée par le FRDC déjà. Bravo, force à vous FRDC. Tu as vu que l'intégrité territoriale s'est récupérée pour la 1 et indivisible. Dans les tout moi, réalité, ce qui se passe du côté ce qui s'est passé d'un côté il y a Kamanyola, comment est-ce que Rwanda a une frontière naïe, bah tout que tourner, bah l'égalité va Congo, bah tout que Congo et contre la Rwanda, c'est dû à quoi pour l'explication et puis totalement parti pour que comment est-ce que Batu baïke bah qu'il y a un front et si ka bah Wazalem de Bazali bah FRDC Bazali Bazali ko sambela elongo na bango na front pour la guerre oyo ici là tout à l'heure yango et bon tozo ngasika boy frontiere hakuna kutumika hapa tuko Kamanyola hapa. Banyarwanda wanafunga frontiere yabo, hakuna gari ya kwenda ingie kwa Rwanda na hakuna kutoka ingie Kongo. Hakuna Mnyarwanda wa kutoka. Wanasema frontiere hakuna kutumika. Hapa tuko Kamanyola frontiere mambo ya Kongo. Tushakata ma manifeste hizi. Banyarwanda wanakatala tusiende kwabo, tusipite kwabo. Nzoto na biso ya moto, ça a besoin ya mai, yoka explication ndeko. Ça pose problème. Boire l'eau aussi est un problème pour parler des liquides après les aujourd'hui, l'eau est-elle un médicament? Mais l'eau aujourd'hui c'est un médicament. En tant que diététicien, nous on prescrit l'eau comme un médicament. Pourquoi? Parce qu'aujourd'hui on ne boit pas de l'eau. Vous savez, la formule même pour calculer simple la quantité d'eau à boire, c'est 1 kg pour 40 ml d'eau. Malheureusement aujourd'hui, à peine il boit 1 à 2 verres d'eau, il pense qu'il a déjà tellement bu. Mais lorsque le corps souffre d'une déshydratation, on fait souffrir les cellules. Le corps devient acidifiant et c'est difficile d'épurer le corps des déchets toxiques. Un exemple simple. Le fait d'avoir un taux élevé de cholestérol. Ça, beaucoup de gens ne le savent pas. Quand je bois peu d'eau et que mon corps souffre de la déshydratation, le corps lui-même induit à la production du cholestérol afin de protéger les cellules de l'eau pour que les cellules ne puissent pas perdre encore davantage d'eau. Donc, si tu souffres de l'hypercholestérolémie et puis tu ne bois pas encore de l'eau, tu te fais doublement mal. Donc, l'eau aujourd'hui, véritablement, c'est un médicament. Et on doit boire de l'eau. Finalement, pour un homme, quelle est la quantité d'eau recommandée par jour? Alors, si tu pèses 60 kg, ben, tu dois boire autour de 2,4 litres d'eau. Si tu pèses 70 kg, ben, il te faut boire 2,8 litres d'eau. Si tu pèses 100 kg, il te faut boire autour de 4 litres d'eau. Mais le plus souvent, on prend à peine 1 litre d'eau et on vient maintenant compléter avec des infusions bien sucrées ou bien des sodas bien sucrés. Et ça crée un désordre. Comment ça se fait? Vous savez, quand on a soif et qu'on boit de l'eau, l'eau ne fait pas appel aux enzymes pour permettre de métaboliser cela. Mais lorsque je prends du sucre avec, je ne sais pas, du thé, du Nescafé, tout ce que vous savez, ben, le corps envoie des enzymes et ça crée des problèmes. Et aujourd'hui, c'est difficile d'arriver à faire la différence entre la sensation de la soif et de la faim. Et ça pose problème. Justement, quand on a soif, on préfère prendre un soda et puis... Exactement, ça c'est pas... Ça ne peut pas étancher la soif. Non, ce n'est pas la bonne manière. Quand vous prenez une bouteille de soda, il faut que l'organisme arrive il faudrait apporter autour de 3 à 6 litres d'eau pour permettre à l'organisme d'épurer les déchets toxiques qui sont apportés par le soda. Et là, c'est un problème aujourd'hui. Et à la longue, nous devenons maintenant un déchet métabolique terrible et on devient comme c'est un central nucléaire de déchets toxiques. C'est inquiétant, mais ça fait aussi rire. Oui, mais en fait...
Bandeko balandi ndenge to prometa kibino to kosolola makambu oyo ya ba église. Finalement, on ne sait pas dans quelle église devons-nous prier. Ba église ya bapaya to ba église oya biso. Ba to ba ike ba kritikaka église kimbangiste machin. On ne vous demande pas de prier à l'église kimbangiste, mais plutôt de respecter Mvuluzi Kimbangu parce que oh azali na habité azali prophète pour na biso ba mso ba azali nzambe ya batu mwindu ba mso azali guide ya batu mwindu mais pona nini to vantaka makambo ya Mvuluzi Kimbangu te mais batu ba ko vanter makambo oyo ya bapaya William Branham lelo église Branham efungoma na RDC Mobimba idéologie batu ba juif la sima église wana mais parce qu'on prenait Kimbangu te. Église à témoin de Jéhovah presque partout dans la République démocratique du Congo. 7 Days Adventiste ezali partout dans la République démocratique du Congo. Et ya ba promoteur nango bato basala l'église wana. Et ya soko kei na cimetière na bango na ba tombe na bango na États-Unis au Congo na zana ba signe moko penza malamu te ba signe wana ngala comprendre yango malamu te lo kola na esa kabino. Na radio locale, tout ça il y a une catégorie non surtout yango ce qui fait la beauté et bilingue bisengo ya radio locale télévision. Na kobenga pour na bino évêque Alpha Polo yazali bongo évêque mais il fut un grand magicien catcher ayeba kabilo ko ya monde wana atika yango expliquera so facilement. Ba église wana, ba konta ba église wana. Ba tombe na bango ezali pena na basini ya malamu te. Est-ce que ezali yango normal to ezali malamu te? Na pesi mbote tongo elamu esiko ozali évêque Alpha Polo. Bonsoir honorable président Fisto Pelende na pesi famille Pelende nyoso mbote c'est que maman Rina Pelende et na pesi ba honorable nyoso ya radio locale sans oublier mon ami préféré commandant Anderson de Djobour. Na bosanité Mama Congo Sali, Mama Fifi, Mama Hélène, Pasteur Alexis, Pasteur John, Frère John, na pesibino balosako bisika bozali, nzambalo la pambola biso. Merci beaucoup évêque. Tobengi opoli kambo oye tuki motema na biso epesi biso mutuko soit ndenga na lobaka. Vidéo moko etamboli sur la toile et pas ba ko la ba cimetière. Ya mokondi ya ba témoin de Jéhovah, mokondi ya ba Branham, na mokondi ya ba 7 Day Adventiste. Na ebité ya mbona pesa maloba bandeko tota la vidéo oyo et puis tozonga to commenter yango. Botal. Comment expliquer le fait que sur les tombes de Charles T. Russell des témoins de Jéhovah, William Marion Branham du branhamisme et Ellen G. White de l'église adventiste, comment expliquer le fait que sur leurs tombes, il y a des symboles égyptiens, symboles qui sont lourdement contestés par la Bible, que ces trois personnes ont enseigné à leurs fidèles? Cet âge de l'église, une doctrine étrangère à la foi chrétienne, un feu étranger que le diable a glissé dans l'église corps du Christ, qui n'a rien à voir avec la parole de Dieu. Niripenda kujibu kuma question yenu. Mwe bale murinyoleza bon, utoneshe qui est le prophète de l'âge ou bien wenjo prophète de l'âge. Non. Et le problème ya ma âge, c'est le diable qui vous a induit en erreur. Napenda munifate muzuri par rapport à question murinyoleza nju Apocalypse chapitre 5. Le verset 6, et je vis au milieu du trône et des 4 êtres vivants, et au milieu des vieillards, un agneau qui était là comme immolé. Il avait 7 cornes et 7 yeux qui sont les 7 esprits de Dieu qui parcourent toute la terre. Voilà. Évêque Alpha Polo, tout le monde va cimetière, comment est-ce que le cimetière va être misatu? Ils ont une pyramide. Batombo na la pyramide, ils ont un signe pene ya malamu te. Au moment où na mboka na biso République démocratique du Congo, bazwaka ba église wana ba église ya Nzambe. Na ebité lecture na yo. Est-ce que ba église wana bato ba osambe na ba église wana? Ils ont un inconvénient, ils ont une répercussion, tout ça est normal. Malobo mboka yo. Papa Fisto Pelende makambo ba église oyo ozomona yango ndeso boma mokili. Ce qui nous a expliqué, les 3 personnes là,
Ezali Charles et à témoin de Jéhovah, prophète frère William Branham, il y a un message, Madame Hélène, il y a adventiste. Le fait que kaka o basali na batombo na bango, basine o bacheli kola batombo na bango, eza ba chine égyptien. Oyo Bible interdisa. Ozomona. Nanu kocha tombo na signe ya pyramide eza ba signe égyptien. O batombo ba pyramide eza kaka batombo o ezalaki na kati Égypte. O bazako konda ba roi na kati Égypte. Bazako konda bango na ba pyramide. Yango ozomona lelo l'église na bango la plupart batongi yango sous forme ya batombo na bango moko. Na dengeni. Ozomona. Mais oui. So tali l'église ya message bazang na sommet nango ezanga songete. Ezanga songete. Eza formule ya pyramide. Et bandi par visionnaire na bango. Azalaki pe na bonzambe te. Azalaki na bonzambe te. Omoni na kati église wana ba message. Eza na ba trois catégories ya batu. Na kati ya batu wana eza na batu muso baza na kati ya franc-maçon kaka na kati église wana. Oh. Eza na ba catégories. Mais oui. Oui. Comment on a reçu une photo na yo na chango na ndako pour rapporter ngani. OK na ba magasin na bango kuta ba photo wana. Obi bango tout le monde va croire na photo ya message wana. Mata message. Oh mais oui. Soza muta message oza na photo wana na ndako note, soza na photo wana na ndako note, oza muta message te. Yango moni pasteur moko auto longola ba photo nyonso ya frère William Branham na kati ya église nae. Ba longoli ba photo wana, ba boyango. Lelo ba église eza frère moko na Brazzaville. Aboyi ba photo wana na kati ya église. Pozo mona sert arrière. O Bible ezo ba na biso. Okokocha photo na ndako na yote. O eza la représentation yeloko moko. O gumba melaka ngo c'est l'abomination. Eza diabolique. Ngai même bandimi nanga so bakobocha photo nanga bando fuka balikola photo nanga c'est diabolique. Eza idolâtrie? Eza idolâtrie? Eza idolâtrie. OK. Tala. Omoni lelo papa bosolo bato balobelaka Jésus hein. Jésus a monana na photo. Tout le monde a ba photo na mise en photo Jésus te. Yango moni même église no ba figa ka Jésus. Jésus a monana na photo te. On ta mona photo Jésus ezalaka te. Wana pe ezalaka photo Jésus te papa. Eza photo ya acteur. Nde amema li solo. Asali yango ndenge ezalaki. Mais ezalaka Jésus te. Yango ba tuyeso bakoma photo ya Jésus te, eza photo ya Jésus te. Ngala bojo photo mese wana te babenga soki Jésus te, ezaka Jésus te. Mais Jésus était noir. Est-ce que c'est vrai que Jésus était noir? Papa, naebi ke nzamba zolo bana Bible créa l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Ozola ne papa. Jésus c'est Dieu. Azoloba nakela mutu na lolenge nanga. C'est que tant nzamba zokela, tant Jésus azokela biso ba indo azaki pe mutu mwenu. Pour que les biso na lolenge nae, tant akekela ba mindele, c'est que keli bango azalaki pe na lolenga ba mindele. Papa, alobi créa l'homme à notre image. C'est que la minute on a tant nzamba zokela ba tumwenu, akoma ipe mutu mwenu papa. Est-ce que je suis le chemin. À part Nzambe qui est le chemin, je suis papa fiston. Je suis le chemin. Est-ce que conséquence ezali na ba chrétien to ba fidèle to bandimi oyo ba okendaka na l'église misato wana? Mais papa, tout d'abord oyo bandeko ba frère to benga soki oyo ba soki ba témoin de Jéhovah. Bato ba boya molimo Nzambe, bato ba boya na prophétie, bato ba boya na délivrance, bato ba lingaka bo fondité, bato ba lingaka ba dimité, wana l'église ensemble la ta. Bazo msaka makila te? Bato msaka makila te papa. Basa l'église Nzambe te.
Mais bato église adventiste. Église adventiste écoute bango basambelaka mokolo ya saba jour oyo esengeli na bato basambela mokolo ya saba samedi bango honora batosamba lokambo wana. Papa, omoni koloba kosambela saba eza bonzambe te. Même bayuda bango moko bato balakisi biso bible baza kosambela saba me bazalaki na nzambe te. Ozolanda nzamba ye na maboko na bango me baboyi ye. Omoni lelo baeglise wana eza na baconséquence. Baeglise ebele ozomona papa soke na se nango ozomona likolo me ozomona bato mosusu. Moi je connais koko na biso moko asambelaka na église wa message oyebi biso na eto kabwana akabwana asambela na oyo ya maya njili biso tokena na ndako nete toliaka suivi na ye te akabwana na biso na famille. Mais yo, il y a eu un temps où on a okumisa mwana ya baruti qui aza motei malamu machin le balou qui ne pour l'église wana. Papa, omoni pasteur Carlos que je salue en passant. Un jour à kolongola ba photo à William Branham na kati église wana. A longola ngo. A voter pour inviter pasteur Oyo. Bel Air. Ya Braza yaki. Bango de bazolo bazali ba nouveau vent. Ya message. Papa. Omoni mutu lokola papa na bango azako croire que Jésus Christ est Seigneur. Aloba que Branham aomema batu na lola te. Branham azana lola na maboko te. Po Branham ye moko akenda lola te. Siko mutu akenda lola te ayebi ndenge lola ezalaka te aozala nzambe ndenge nini. Papa. Voilà, on va finir avec vous. On va finir avec vous avec un conseil na bandeko basambela na église otangiwa. Olobi na bangonini directement. Bango moko omoni tango bozolobela batu sur le felo ke biso to kine bali felo biso za ba monnaie bino soki boza bandani interébité. Mais nzamba talisi bino déjà ke ba oyo bazali ba visionnaire lokola ba représentant na bino bazalaki na nzambe te. Bongo message o bango ba pesa bino. Bon message o bango ba tresi bino. Eza koya na trois signes na trois symboles ba lakisa ba tombe. Bango bazui message wana ba klika bino na mitu. Balingi ba talisa bino lelo bolobi bobengi Branham lokola azali lokola révélateur ya troisième. Aye lokola ange à troisième. Siko aye na message ni. Osomona. Est-ce que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchir. Le loso hôtel de l'église a témoin de Jéhovah, ils en ont des cas ébélés, papa. Il y en a des cas ébélés. On va faire un témoin de Jéhovah, on a pas la raté. Papa la raté, c'est une pour papa la raté. Est-ce que l'Ifogodiciel a un message dans Branham, bien sûr, à Boyama Kamwa, tu n'es pas continuer à l'idéologie à Branham. Mais il y a comment on l'a moussabatu. À comment on l'a moussabatu. À comment on l'a moussabatu. Master no bandana. Master no bandana. Voilà, merci beaucoup, honorable évêque. Mot de la fin, au Lobinini. La profondeur a soit message à ma casse et ça lui pèse 243 89 140 68 24 évêque principal Alphonse Polo Oskem Kafuako. Évêque, bandela numéro évêque plus 243 89
140 68 24. Évêque principal Alpha Polo Oskem Kafwako, RDC. Merci beaucoup, honorable évêque. Voilà, Bandeko Balandi, je crois que vous avez la 3 églises, vous avez évêque à l'opi. Forcément noté, mais Mouto Kozana Koye, ils ont rallié un dame. Soko Yebi, et qu'on permettre aux oppositions. Est-ce que vous commis? C'est que bien. Autre chose à présent, est-ce que le président, fait président maréchal Mobutu Sese Seko Nkuwendu Wazabanga, Oyo Balobaka, tombe naye et au Maroc. Akufa ya solo, to akufa te. Nga epesi nga mutu ko soi. Po, mwana na ye moko ya mwasi ya bimi. Alobi Mobutu akufa te. Ye asola kana Mobutu. Mobutu na Kinshasa. Ba sala eka scénario pa kanzande ngwa Mobutu ali anytime à tout moment akobima akopesa discours. Vrai ou faux? Na dit ko ba mingi te, to na interview ya mwana Mobutu oya akorodaki confrère na biso. Et bongo, tozongo, to commenter ensemble. Tolandang. Mobutu Sese Seko Kukungwendu babota ye na lisala. Akokai ko sa remise na mwana musobe a confier biloko na ye pa mwana mususu te. Papa na biso simsanga biloko na âge à 13 ans. Na banona 7 wana. Na kenaka bangi après na zongi na uti ko so na banoko nanga. Nde na akiko luka bandeko nanga balingi na bangonga ete balobinga aza mwana makango na za na droite. Mais na Congo ba ke mwana makango azalaka te. Et puis na informer bandeko na nga nyonso ko banda na yenzanga mtu afinga nga makasi menga za problème nité. Ai ba ke nga mtu na ye place maréchal za. Et puis biloko maréchal spese pa nga. Ngane na place maréchal za, biloko maréchal nyonso pe eze pa nga. C'est que maréchal o bandeko ba kolanda président na biso Mobutu akufa te. Mobutu Sese Seko Kukungwendu Wazabanga azana bomo. Akufa te azana bomo epo azana Kinshasa. Alibi wapi bikote nini bana moyo bakolanda biso. Mukona ngai mukona azana posa obimisa na obimisa pe opesa discours. Peuple congolais ba Hollanda monde entier pe ba Hollanda po azama kasi alobaka pe aza bien sala makambo nyonso bien. Opesa discours. Mais kasi wana bandeko bakolanda biso to monaki na Maroc. Matanga ne lekaki et puis pe apendenge za pe lopango ne pe za pe na Maroc mama pe azali wana banzanga tu bayaka wana bino tu bokendaka pe wana c'est que ezana ba mise en scène basalaki mindele basala mise en scène mama emoko ayebi ke tango maréchal bandai ko bela po ezalaki émotion azala malade tango bazomona ke bazwimboka esali loko émotion tango akomi Maroc a déposer ba corps nyonso azalaki nango après émotion wana babimisaki mama kotaki lisusu te mama kutu ayebi makambo wana te po ani koko se aza premier savant États-Unis ayaki kotala maréchal tango azongi ayebisi maréchal ki na kieko so na président États-Unis tango kieko so na président États-Unis atindi ba médecin américain baza ba soda nde ba ki kozwa papa bakendaki na ye batiki la Suisse asisi traitement après bazuye bakende États-Unis après azongi azana Kinshasa a vu azotambola azoloba atambola ka wapi pe bandeko pe pe ba mona ye maréchal aza mokonzi aza mituka na ye aza bien po biloko nyonso utaka libanda aza mituka na tambola biloko nyonso yo mbapagoti biloko nyonso yo moko ayaka ko expliquer nga to yaka ntiki nkola zo expliquer nga loko moko po aza na confiance na nga alobaka ke otumoli ba mama otumoli Mobutu akozwa confiance na apesa mwa mobile te po mwa mobile ko trahir yango aza koloba ke otumoli ba mama otumoli Mobutu ngande na e place maréchal za mukona ko sepena ko bimisa ye na kina ambassade moko apesi discours. Mais ce que bandeko bakolanda biso Mobutu apesi yo confiance yo za nani na kati ya Mobutu yo zali be motomo kaka ya poni yo pona pesa confiance ou zali be makila na ye mwana na ye o ye abimisi naza mwana na ye parce que maman na ngape aza para toza libota maman Antoinette donc aza na confiance na ngai donc Mobutu muto abota yo papa nga Mobutu ye muto abota ngai Mobutu mutabimisi yo vraiment boye mutaboti yo pe kilisi na mama nini koma mama na nini oyo mama oyo bobota bena Mobutu koma mama na bino nani bandeko bakolanda biso komba mama na ngai Sabina Gabi Idonu aza mwana mwasi ya lisala nde Mobutu abota na imwana donc sabota na bino combien ka yo moko naze papa kanga moko. Merci bana membre na Molongi Télévision boko mona makambo eza koinda makambo eza kotoka wa kondongwana wa toza koka sangote Mobutu azali na bomoi Mobutu be akufa te mama na ngai batu mingi ba kotala biso ba oloba
ye alibe koloba boye nini oyo boye moto na ye ali kosala bien te ou bien ndenge nini mais kana kotondola biso ngo ndanu normal pona eloko oyo eza koningisa be moto bafanda kimia opesa discours aobima kopesa discours parce que ba chef coutumier o bazoteka no mapango maréchal va kenda aza nyongo ba chef coutumier te bafandi koteka mapango na ye akobenga bango chef coutumier amoni kaza no na nyongo na ye a justifier alakisa mikanda po baoteka mapango na ye ava apesa discours akokeno kobenga ba chef coutumier nyoso o aza na nyongo na po baoteka batanzi na ye aloba soki nyongo bapesa po aza pe na mbongo et puis moko akopesa ndenge abela kiti ndenge azonga maréchal aza en vie azana Kinshasa kopesa discours peuple congolais babanga te monde entier ba oyoka suyi alobaka ko muna ye Mobutu CCC ko Kukungwendu wazabanga azali mekatoka batumsu balobi noteke na bonzoto boye Mobutu akufa mais daba monde wana astresial wana na li français bana membre ya Molong New Television na bibe français telegram bokache mosenzi na mobi côté wana nde yende motonde bamona kaye na ba pouvoir na bino astresial wana nde bino nde batunde bomona ye est-ce que azali na kata ba pouvoir wana molili ou bien na bo moto boye pe ko bima pe boye pe to moni moto aza envie a robima ko pesa discours boyoka yeso eza bongo te de kutunga fanda na Congo te na yaki ka pona bimisa yeso na sisi na kina ngako bima pe moko ko pesa discours boyoka ye kalate posa umena kati ndako kalate akobima ko pesa discours mais ce que ba meme ba ko landa biso eloko nini tindi yo pono ya wanengo makinchasa pona kobimisa nkondo Mobutu na yako bimisa parce que ezaneti motu moko akufi asali 32 ans na pouvoir peuple congolais ba reconnaître été biloko nyeso eza éparpillé na complice ya bana mibali ndenga na okikanda po alobaka ke tumoli ba mama tumoli Mobutu biloko na biso ko panza na bongo te okomona ta mwana moko ateke loko moko a renouveler loko moko sikate za ateke azumba ngati na poche siko to koyeba ke biso nyoso na ba koko na ba nani tozana droit kozwa biloko na biloko za mutu moko tateka kango chaque jour ateke azumba ngati na poche soko teki kutu eloko ozwi osali ba izini osali ba société po na peuple mais bala mibali ba ko biso ka teke loko azwa tie na poche yango nga na yena bimisa papa ayebisa bana mibali biloko neza bango te eza biso nyoso siko nana ngwa teki biloko muto ateka biloko beleza nzangati nzanga mutateki biloko nzanga Mobutu ye muto azoteka mapango nyoso biloko nyonso ateka mama kutu azozonga te posa azongia olala hapi aza place olala te mais ye muto atekaka ba etandi na ba etandi atia ba magistrat na ye ba chef coutumier na ye batekelaka ye mapango mais siko mama ninga zana za posa zonga azonga te posa na place olala te muto azoteka biloko nyonso po ba chef coutumier akomoteka biloko na sima na ye mais tango papa bimanda kotuneki atikelaka ye mutu Mobutu apesa ye lopango na mikanda eza papa dina bala apesa ye mikanda na ye na maboko na lupango na ye edina bala oyo ya mosana nzambe oui papa oyo atikalité papa edina bala maréchal apesa ye mokanda lupango na maboko abi lopa etandio na pesi yo soko kufi bakunda yo à part ça apesa mutu eloko te mais moto azoteka mapango eza nzanga et puis azofinga biso nyonso bana ndumba mwana ndumba na Kongo azate biso nyonso tozana droit mapango biso nyonso tozana droit biloko na betele maboko mengaza mwana mwasi kwa na kumbi ekolo maki so mutu akumbi ekolo maki balengelaka ye po soki ekwesani epanzani na kosunga ye merci mama princesse abi akosunga ye koto boye bandeko bakotala pourquoi bino tu bozali kaka boye bato mosusu bakotala note président Mobutu wana na lolenge ndenge yo alibe komona ngo princesse na ndenge papa azalaki na bokonzi na ndenge pe toza pe na président na biso mwana mboka Fati Beton walibe komona bokonzi yango yali kokende be ndenge nini mboka bongi ou bien baby mboka soyeza mboka baby na mwana Kinshasa za no salité toza na 46 pays africains tango Mobutu azalaki na pouvoir 46 pays africains bazali ko banga Zaïre mais soko moni soko na 46 pays africains Zaïre Congo comme le quoi poubelle Congo za na no salité partout soko ebongi nani parce que mboka soki ebongi tango mbongo na te zate mais propreté hygiène eza na mboka hygiène ezate moto soki auti Gabon auti Yaoundé auti Cameroun na Kitine na Kinshasa oyoka soni mais soko na loba mboka ebongi ndeni mboka eza bonga te mboka eza kufa vie sociale eza malamu vie sociale eza mabe makasi population ba souffrir omona obendeni te population ba souffrir makasi oke pa ba soda ba koma lokwa ba fazer na kanyo surtout kan ezate
policiers bazo souffrir, ba soldats bazo souffrir, mais ce qu'on c'est pas Sassou. Okuta ba soldats, mboko la quoi Braza, okuta ba soldats Sassou baza bien. Ba policier baza bien corrompre pour ne leur côté. Soda aza place au la té, policier aza place au la té. Ce qu'on mboko bon, ataka ba mo teke la biso mboko, donc mboko za kokufa. Donc yo tali la princesse, yo tali pe olobi te mboka au Congo ya libe pourri. Mboka za kokufa parce que soit soda na zo souffrir. Policier azo souffrir bon peuple parce que bango nde ba battre la biso mais bango no ba souffrir. Bazo la mabe, bazo lia mabe, bana ba soda batanga ate baza na école te mais époque. Moi na soda za droit kotanga ofele, moi na soda za na bon. Moi na policier za na bon. Baza na ratio ya chaque mois. Et comme de ba pesa ba biloko na décembre ba pesa ba biloko te décembre wana. So kinga tambo na ba kanyo so en Kinshasa. Au moins na bana ba soda baza ba phaser. Po ba olia mbiete bazo futa ye 280 000 francs congolais. Soda ça na ngoni. Et puis aza na kante po ndako ezate aza banda. Mais ka ba tchaki gratuité. Te gratuité ezate ba kola so kena ba kamba soda ba otanga te. Tango soda za no mabe policier za mabe se mboka za okufa. Abattre la peuple te. Mais tout le monde gratuité zali bati pe bali be ko bota pe ofele. Te wana bakosi. Nga moni yango te. Peut-être so moni yango te. Na moni yango te. Maternité ofele moni yango te. Te na moni yango tamso ko lakisa nga moni yango te. Molo ministre télévision balobi te makambo kitoko ye ba vérité et libe ko bima ba vérité zali ko ndongbana. Princesse. Oh bondongo yawa. Est-ce que pour qui moi contact na bandeko na yo pe ko sola na bango ndengo komi a pe na kinkole bakuta na pe na yo te ba on a pensé na bango ba ka sakende ba yo ki ekoke na uti lisala ba mona keto wana villageoise ya Makila mais nga depuis 2000 na zana ngali bana mboka tina ye kala te na pona ki lisala na villageoise te et pour la France wala bango ba faninga na ofanda te nga fana na bapoto wana te. Le quoi Monique naza na pensé na baba mama tanga utili sala za mwana mboka to luka mboka na ndeni batanga bible ba la pesi ba sola David na usunga bango let's go yo siko bongo France ndeni ni yo boy France tenga na ko fa na France te pona nini ngapa na fa na France ata mwana ngana boti na France afanda te princesse France loko makambo zaki to vite sala ki to nda na France te po bango ba po bele bazaka na France wana o ka so benga ka wana utali sala winga utali sala na kenende ko visiter place ba bota maréchal mais na fanda wana te et puis France ba fande bele wana na fanda te ba finga ngate ba monga ba lobi moto bandaka aye ba te moto suki saka ndazala mabe bango ba finga nga partout ngaso na finga bango na finga bango na réseaux sociaux na zape journaliste na mboka msu na radio Kapi na ko finga bango pe na chaîne ba finga ngate na za problème na bango te ngaza mwana makango me ba ki na za droit to finga na te parce que to finga nga na finga bango na réseaux sociaux na za poso finga bango te batika nga na mwana mboka te France bango bazanga ndina afanda na France te pona linga ngo te ne ba na nga ba ofanda te oboyi France lelo te na linga ngo te bango ba mona ki nde baza France ba danger ngaza ba diete fandi na aéroport izilanga na ko fa na France te ba on baza France ba tiko finga nga po bana mabuto bele baza France ba finga nga te ngaza na toza rando to paso na binatia ba ngana ngana mwa mwasi ba se ko simba te pona mwa mwasi na otila ba ko libaya so ba sakara na otila ba libaya ngaza mwa mwasi azalo kwa ba ko baza kwa njoku mais mwa mwasi azalo kwa fourmi tam so telema ya kocha bimikoto ba rêver Sko na sukola bango miso ba ke na nyoso na zano chef kutimena za bokoko na nzoto nanga bango ba mitakala imagine bango pala ngana lo beloko te soki ba mibali ba fortifier imagine bango ba fortifier bonzambe na bango ba ko place na place maréchal za na monde te kanga ne mutu na place maréchal za et pour ça ba sakana nanga na zui susu na longo ncheza na kina mboka msusu ozobe ndengini na ozopona ke na ndako na to solaka na ye na za ba dieti na ngeza na ya na ngwe fanda kana ezo zilanga na ko fanda kana zwe na kena mboka msusu ba bénéficier soute po ngane na place za mekasi ba amindel kuna na Maroc baby ke Mobutu aza na Maroc ba mona tomba Mobutu eza kuna na Maroc siko yo lelo oyo ozwa ko beta sede no te Mobutu na Maroc ezate azate na bandela ngol suba na mama te wana za basala kwa filme basala ngo film eza kwa balinga ba marocain ba mvia ka bomengo ya Congo ndesko ba bete loko wana po un jour temps ba ke retirer biloko ba ke retirer ko Mobutu ando pesa sko ba sa loko te po Mobutu aza kuna te ye moko alo baza ba ordonnance na ye utana ngo na traitement côté msu ezali aza kuna te wana za ba mise en scène ko ba sali
wana seki côté ba mise en scène seka pe tolo ba pe minu pe ya Lumumba wana o pe utakuna mikila pote ya kateke zabe yango te bosi ba moi Lumumba ba sutuka wana za mise en scène de mindele ba sela biso za mise en scène Lumumba kutu ba boma ete wana za nyonso zo mina est-ce que mino mutu ba ba tumbi moto na seed ba tumbi mutu asile lisko mino wana utawapi eza wana za mise en scène mindele ba kosa biso za mise en scène Lumumba za aza pe vie aza na kacha zamba aza koko Lumumba zali bon babanda ko mikanda ba mona e pom ko maréchal Lumumba pe oya ba mona e oui donc c'est que Lumumba zali maréchal azali bana mamba boko mona ngote oyo be komi belu yengete ba mona bango Lumumba ba mona Lumumba ba mona pe maréchal ba ngo yoso baza nazo biso baza Lumumba za koko bazali mindele ba kosa biso ba twana su baza wana tu basale za mise en scène be tu mimoto na seed siko mino ne utapi wana basala ba don lokwa batu ba yeba kanu makambo ya oya montage yo botende basale za mise en scène Lumumba zali maréchal pe zali te mindele ba kosa biso biso to za pe to za kana kala ke mbula ngwezo ya bokanyi mbula nese pa nga lisala za gemine za lisala so la bile la vie kitate bo mona mai siko to zwana bokoko na biso to kundiango to zui magie to tomboli yango mindele ba kosa biso po nini ba roya ba yibi biloko na biso ba or na biso ba diama ba merki ba kena ngo ba otonga est-ce que na ba poto to za lokwa kongweza do bazo kosa biso mindele bazo kosa biso to benga bango teme to sunga bango to sunga bango so ba lingi bango batika pa la bango biso za 46 pays africains to vivre bien mindele ba kosa biso voilà peut-être biba mindele ba libe ko sabiso oui eza solo ba mindele ba bungsi vraiment toki na biso bana mambo to bungsi toki na biso to zeba te culture na biso elibe wapi to libe ko kendebe wapi bana mambo ya libe ko pesa pasi mais na Molongi News Télévision ba libe Telegram bokate ali pe na bino avandia wana bino ali ko tondo la bino masolo oyo etali kitoko oyo etali vraiment ya culture to zali ko bundana ngo na Molongi News Télévision merci de la membre planète bomonete ba mindele balibe ko sabiso ba mindele bazali be tamu sabiso na bulu yake makasi yango monete ba konseli biso ba guerre ezali en Afrique toza ko tuta cannabis na biso to ali ko beba cannabis na biso toza ba te passe oyo ezali ko utabe mais soko ke kuna na kati kuna na Europe kuna bazana boyoka ni ba guerre penza za la kati toza ba bazali be momoko mais biso na Afrika awa bazili soko ba bobe na bango mama na ngai makambo ezali ya kitoko awa makasi tozoloba conclusion na ndengo zwi okoloba nini na bana mboka oyo bali kolanda biso bazo bateke Mobutu azali en vie batu misusu bazoloba ete Mobutu akufa mais yo oye ko découvrir biso pe koloba biso ke Mobutu azali en vie okoloba ni pona ba ye moko alobaka recours à l'authenticité donc azalaki sir na bokoro na ye tinenga fandaki ya umeli 32 wana ezalaki pouvoir ya mindele te eza pouvoir ya bokoko parce que moto a prophétisaka pona ye simoki mbango tango bakanga simoki mbango mindele kutu bazala ko linga te ba pese biloko ko lia maréchal muto azalaka omona sombele biloko ko lia pesie tia ye ko ebisa bo mondongo zawana après so longwe soda comme président et puis ko sala 32 ans na pouvoir soki comme si 30 ans luka moyo c'est de mokonzi po mindele babando bundisa yo donc pouvoir ya maréchal et utaki nano simoki mbango muto alobela kaye az africain donc ba africain surtout boye ba ke mindele bazoko sabso nasi na este bitumbe zate soko ke kuno kutakaka pe na pe sangani ba ina ba soda na bango ba luka ba content pe na pe sangani wana ba luka ba or pe na pe sangani ba luka merki donc bituma na este kutu ezate ba za ba recherche na bango bazozo ba jamana or ya biso ba okena ngo bitumbe za na Congo te mindele ba obuba biso bitumbe zate bitumbe zate na Congo bitumbe zate na este bitumbe za raté na este bitumbe zate soko ke bato na so ba soda so tuni ba bien kuna bazala kanene ba carrière do bazoye na minere na biso za ke fanda rate bazozo ba opesa ngo libanda ezoke ndiko tonga ba mboka na bango kuna biso toza étouffé toza salité toza ngambo awa na este bitumbe zate bazoye na minere wana mindele nde ba opupa biso
Merci bana membre balanda chef Nza Manzamba wana te bomone te masolo se belé a kosolola na molong nous télévision tozaka na chef awa to bandar be ko beta masolo to bandar be beta masolo pona makamutele kamalamu petu etambola bien na PCT merci na mon cameraman ba obatala ki wana pene penalisu campo mwana nzambe azali wana motota sima tata kitoko na bosanite boss Sion lukeki azali wana en tout cas na pesi pe mbote mingi na pesi pe bana mambo ne otumbote mingi na ndenge te bwali be kolanda biso na Molong News Télévision yango te na lobe te bo partager mission oyo bo partager mission na za posa na bino bo commenter ezali be malamu mingi bo commenter e ko sala be malamu mingi pona manaka na biso oyo ekende kitoko princesse olobi nini awa boye ndengo zali boye seke kozonga na yo ozozela be obimisaka ka président oui avant na zonga fena misa président bato ba sa misala te so tene tipa ministre ba sa mais mwana na mukeba benge nini mutamba so mutamba nani wana mwana na zo sa musala oyo leba konzi ba bo manombo kapono kuta ministre za bureau akitaka si le terrain te makambo za na terrain yebite mais mwana na za mwana mukia zo sa musala zo kita si le terrain sa musama makambo na bosembo so ki boza bato bata 10 eza bien ngala bwaki le fololo ata za mwana mukena age na ye azalo kwa David asimboka otambusa mpo asa musako le kamemba bakolo batu nano bakonzi na mboka biso ba samusa mabe okuta ba ministre donc c'est mutamba tali ko samusa malamu to aza mwana mukie na kati ba ministre nso ma samusa malamu mona penza tiki terrain et puis ba ministre biso ba député so okuta ba ba français ko biso le kwa to okuta biso mboka to ba français te mais mwana na zui volonté azo kita si le terrain azo samusa malamu bato modèle photo boki ya bango fololo donc na linge mingi na yebi ete na boki le mbom na boki le ba fololo belé ba konza mboka to luka moya ko sa musala mwana na lola sabi musala même pe bolanda iti Vital Kamerhe pe ali ko sa musala malamu te Vital Kamerhe ayo sa masamba ngala mona ite mtuna moni kai wana wazo kita si le terrain ata mama kolo asa musa azo tasula na peuple bazo banga bango po anini mkongo zo kufa po kuta OK na ba bureau to bato ba français sko biso ba mboka to bi français so to na to lobani français na bureau français na bureau donc moi oza likambo moko yebisa bango ezate po so ko mkuna ka français mais moi na so kebo a comprendre tata lika bocha mto mboka il faut na lobele lingala ye na linge mingi na boki le fololo merci na Constant Mutamba princesse alingi minga peso be fololo kitoko malamu princesse olobi ni lolenge ni pona bana mboka mekana ko tondola wana bana mboka na lingi bino mingi na lingi ba congolais nyonso mingi donc Congo eza biso Congo eza mutu to yo bundela biso do ba congolais nyonso to simba na maboko to tala likama mboka po soki mboka komo tambola ba entreprise koti na mboka ba société koti na mboka don nzala nan to kimsa non nzala batu musu ba ozwa kwanga me batu musu ba souffrir bana tu ba bimana nzela po misale. Voilà, je crois tolandi yango tolandi interview oyo mwana Mobutu accordé mutuna ya suka na kutuna pas évêque crois-tu que Mobutu a kufa te ya solo Mobutu akufa na habite mwana wana tangu papa na bango akufa ki azalaki na mboka to azalaki akolala kongi le vrai version mutu apesa biso ezali mama Bobila Dawa mutu azalaki na hôpital tozo appel respect à ba mort apesa pe respect à papa na ye il était notre chef ata lelo azate kwa toza na droit ya ko respecter mort na ye mwana mwasi soki pe mwana mobali apesa respect na mort ya papa na ye bozolande soki azalaka te mokolo papa na bango akufaki peut-être azalaki na hôpital peut-être azalaki na émotion akufa ayebaki kondo Mobutu akufa. Est-ce que spirituellement on peut invoquer Mobutu? Oui, il était grand maître spirituellement il était grand maître na prima kuria ba obenga esprit na yaouya. Il était grand maître, si par l'esprit, je crois, mais physiquement, non. Nali ko sa commentaire mingité, émission et Sili Awa. Portez-vous bien. Merci. Santé de fer à tous. Merci évêque. Merci, honorable président. Ciao. Chap. Et tchara.
mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake nakupendaka sana